Ba cimetière on a histoire bande ko ba beteli biso balobite ezalaki ba cimetière 22. Na simana biso kuna so tokotala tozomona ba cimetière ezomona na lisusu te. OK. Ezomona na te lisusu pona nini? Ezate ke ba cimetière ebebi na nini? Ezali pe na ba malfrant bande ko mutema malamu te. Oyo ba ye pona koyiba ba barre de fer. OK. Ba ye pona koyiba ba kayas. Ba ye pona koyiba ba moelon po ba kende koteka. Esika ezali na sécurité te. Esika bande ko bazako teka nzinga ya esika oyo bazali koya na bakoli na bango basalite na bango kobua. Esika oyo tozwami tozali na cimetière bande ko bazolanda biso partout na monde. Bana Congo bazwami bisika nyonso na mokili bo bazwaka libaku ya koleka mokolo moko na province ya Congo central bo bazwaka libaku ya koleka na ville ya Matadi bayebi esika oyo. OK. Toza mosika te na hôpital général de référence ya Kikanda. Toza mosika te na morgue oyo kenda sango na Congo central morgue ya Kinkanda. Tala wana ezali référence oyo kotalisa bino wapi esika tozwami. Toza mosika te na paroisse catholique Sacré-Cœur. Pe mosika te na simana biso pona kokende ango kokende na Angola pe kokende na Sep Congo. Wana ezali ba référence tant topesi bande ko bango koyeba esika ni tozwami. Tozwami awa na cimetière oyo ba martyr. Ba martyr oyo bazali ba martyr ya le 4 janvier 1959. Pona esika oyo susi na biso ezali te bobongisela biso yango. Bo clôturer yango pona biso. Bo bongisela biso po ete maya mbula et déranger esika ote bande ko bakoya pe bakonzi ya l'état ya mairie na biso Matadi soki pe bakotisi mwa maele muke esika pe kopesa biso mwa makoki oyo ko permettre biso ndeko alobi awa te tozangi ba outillage pona kobongisa toza na Congo te toza na machette te toza na burueti te soki totie mwa maele muke na esika oyo wana bandeko baleki mwa libenga moke babwaki na kesi wana ekosalisa biso mpona koyeba ndenge kani tokoki mpe kosomba mwa bisaleli. Eye lisusu nini yango ye Winner TV mupe pasika bagag ba nyonso eteli comédie nga vie de loin na s'abonner massivement na Winner TV. Papa, mama, mwana, elenge mwasi, elenge mobali, tous s'abonner massivement na Winner TV. Winner TV, ah tiens, c'est pas appareil. Fidèles internautes, chers abonnés de Winner One Télévision, très heureux de savoir que vous êtes tellement nombreux pour Kolanda Bisso, nous sommes Kolanda Winner One Télévision, partout au Salaka, partout au Salabino Moussala. Winner One est dans la ville Yamatadi. Aujourd'hui, nous sommes dans la commune phare. Parce que Matadi a 3 communes, Mvuzi, Nzanza et puis Matadi. Aujourd'hui, nous sommes précisément dans la commune de Matadi. Ainsi, nous avons ceux qui ont Simana Bisso, nous avons Batom et puis Penenanga, nous avons Bandeko. Pourquoi nous sommes là et pourquoi choisir un endroit où. Je ne peux pas commencer cette émission sans pourtant appeler ça. Merci à l'équipe technique qui nous a accompagné, Ismaël Monde derrière la caméra et puis celui qui assume aussi la réalisation. À mon directeur général, le directeur Ruben Sinokuna ainsi que Maman Louise. Sans plus tarder, nous sommes invité Nangaï Mbote. Mbote, ndeko journaliste. Tout le monde est venu awa, ici au Bengi Bisso, tout le monde a zinga na bisso batombe, mais la couleur il y a drapeau. Tokwe d'abord bref présentation, bino boza banani. Merci papa journaliste, to pesio botondi mingi. OK. Ya ko pesa biso opportunité ya koleka na chaîne na bino. Winner One Télévision. Winner One Télévision, chaîne ya munene na ville à Kinshasa. Chaîne nous opé sabiso d'information et puis partout dans le monde au chaîne Zoko Landama. Ngai nazali monsieur Gulin Mavula Mfuki. Naza mwana ya Matadi. Nabotami na Kinshasa, na ye kovanda na Matadi awa na nzela ya Musala. Bongo eloko vraiment ememi biso awa. Toye awa na kombo ya bakonzi na biso ya province ya Congo central. Mingi penza nazali pe agent moko na maison communale ya Matadi. Nazali agent ou nazali kotala makambo ya enregistrement ya bana na état civil dont l'âge varie de 0 à 90 jours. Pe
naza pe wana na sima ya lingomba na ngai ya Lusambo, lingomba ya Lusansu lwa Bandombe. Ezali lingomba moko oyo ezali kolakisa bayindo nzela ya Mfumu Kimbangu. Voilà les mobiles oyo ya présentation nanga izabu. OK, tu kapé ndeko na biso mususu papa yo komonani. Merci papa Sam na kopesa mono ndinga, mono muke mwana ya Matadi, mebutukila na Matadi awo. Mais c'est la mingi na façon chaîne télévision Winner One TV. Mais kuza baka bifikula na kisika yai, mono kumba mono papa bayakisa dikaseka. Monuke chef de groupement na Dibundo le sens le Bandombe, na terme général pasteur ya Dibundo le sens le Bandombe. Donc Dibundo le sens le Bandombe kena kuvutula ndombe na vérité na ndombe foti landa façon foti sambilaka. Donc on a betumé kuza na kisika yai peut-être ni mona façon metelemina muke na mekatula mapapa samna nzila yai ya beto ya bakulu ya beto bakulu yai bake bantu na nzila na bebao sadilaka ya betu na kuvutukila ya betu na kumonisa ndombe nyonso yao diambo ya ngudi benme mona betu na kisika yayo. Merci beaucoup Maglib si Congo za ninte maître message a passé donc tous les Congo les beaux tirer beaux vraiment attentif boyo ndeko na biso Guinéen papa na biso Guinéen ya koloba na Lingala et puis papa na biso ya ko s'exprimer na Kikongo. Papa Guinéen to koyeba awa toza wapi. Merci papa journaliste. Pourquoi de choisir un endroit où? Voilà. Awa tozali wapi motuna etunami na ndeko na biso journaliste. Tozali awa na mabele ya Congo central. Mabele ya Tata Nemuniungu Kasavubu. Premier président ya République démocratique du Congo. Tozali na mabele ya Mfumu Kimbangu. Tozali awa na commune ya Matadi na province ya Congo central. Voilà, ici ka oyo tozwami, ici ka tozali na République démocratique du Congo. Tout le monde a après tozali, tozomona batom na couleur ya drapeau ya mboka. Mais qui kotanga na moni eza epsinga ezaki 22 tombes. Mais apparemment, ils en a 3 ou 4 elimo. Autant d'abord 4 ici ka batom bezali, tozomona cameraman a osala musala bromona. Ba flado zamba simi batombo dozomona eza batombe ya banani. Papa journaliste na tondi yo botondi pona motuna ya motuya oyo yo uti kopesa biso po to yanola yo tokoki ko yanola yo mbala moko te soki tozongi te na kopesa mbote mingi pe ko présenter ba vœu na tata président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na tata gouverneur na biso ya province ya Congo central papa Atou Matubwana Nkuluki na papa maire de la ville papa Pati Nzuzi wa Makengedi pe kosukisa na tata bourgmestre ya commune ya Matadi tata Tsompa Boulezi Jean-Marie tala bakonzi oyo na sima na bango nde toza na mpifo ya kokoma na esika oyo pona koyanola bino esika oyo tozwami tozali na cimetière bandeko bazolanda biso partout na monde bana Congo bazwami bisika nyonso na mokili bo bazwaka libaku ya koleka mokolo moko na province ya Congo central bo bazwaka libaku ya koleka na ville ya Matadi bayebi esika oyo. Okay. Toza mosika te na hôpital général de référence ya Kikanda toza mosika te na morgue oyo kenda sango na Congo central morgue ya Kinkanda tala wana ezali référence oyo kotalisa bino wapi esika tozwami toza mosika te na paroisse catholique Sacré-Cœur pe mosika te na sima na biso mpona kokende ango kokende na Angola pe kokende na Sep Congo wana ezali ba référence ntango topesi bandeko koyeba esika nini tozwami awa na cimetière oyo ya bamartyre bamartyre oyo bazali bamartyre ya le 4 janvier 1959 bandeko bandimaki kosopa makila na bango po ete lelo tosolola masolo ekomi kolobama état de droit. Voilà où tu koloba na ino yango wana. Papa epe so ko limbola bandeko ba oya kuna Kikongo so ko expliquer pour ko bande maloba onde ko lobi so ko baxelo ko concernant ba tombe pour toujours mon sur place. Merci papa journaliste na ko bola
pesa modia kandinga ya tete faso mbuta meka tuka tuba ngona kufutula matondo tete na mfumo ya boa iti ya beto papa Félix Antoine vraiment marqué anike na mbanza mfumo Kinshasa nanga bandinga nyonso yake ya yandi anivula landa beto anige kuwa ke beto pena kikongo beto na ku déclarer beto na kudila mona kufutula dia kama matondo na papa gouverneur na beto papa Atuma Tubwana kitwadi pena burgomestre ya commune ya Matadi kina kulandaka na beto kufika mabeto samu na kaka na kulandaka na mambo metala bampangi ya beto yai na place beto metele ma awa do awa beto kele na kinzungidila yai ya nekinkanda awa ke place bazikelaka ba kulu na beto ina ndimaka kuse sacrifier samu na bubu yai beto baka kipwanza ya kinsuni faso ya mekuma ke kanangezo la vanda gouverneur ndombe mekuma me or nantama beto mekafutuka na masonuko ya bandombe même tangu ndele kuizilaka beto na bwala yai même gouverneur même chef d'avenue chef de quartier vanda ka mondele nkindu yai bampangi yai nwanaka yao mesala bubia kana président ki vana président beto ndombe kana gouverneur ki vana ndombe kana bourgmestre ki vana ndombe donc yao beto mekuza temna kisika yai place beto kele. Alors Tolandi Bino, merci. Tu es qui n'est pas lobby. Vous avez déploré Nîmes. Pour un dossier, parce que tout le monde va tomber les alliés, ils ont la couleur drapeau, tout le monde va contre les alliés. Bino, pratiquement, l'île n'a Bino les alliés contre Nîmes. Merci, papa journaliste. Totondi Olisusu Botondi. Pas si oyo ezali ko tindika biso to benga bino ba journaliste ya Kinshasa bozalaki pe na mission ya musala bolekani awa toleka ko tika bino te to kutana na bino po ete lolaka ekende mosika ekoma na matoi ya tata mokonzi ya mboka ekoma na matoi ya tata gouverneur na biso ya province ya Congo central ekoma pe na bakonzi ya nzinga na gouvernement na biso ya sika oyo tokozwa na mikolo oyo ezali koya. Souci na biso ezali kotala esika bandeko na biso bazwami. Okay. Bandeko oyo bandimaki kosopa makila ndenge ndeko na biso dikaseka uti koloba. Tango akala ezalaki ba gouverneur ya bamindele, ba bourgmestre ya bamindele, ba médecin ya bamindele. Mais lelo oyo kotala bandeko na biso ba avocat. Bazali batu mwindu, kotala ba médecin na biso, kotala ba enseignant na biso, kotala batu ya nzingi ya minene o bazali kosala te to tongama. Pemo koma kwa so esika nesika zali kosala kasi zali mawa mingi komona bandeko na biso ba martyr oyo ya le 4 janvier 1959 ndenge bazali négligé esiko tozali tant tozokota bandeko journaliste ba osalisa biso pona kozwa bilili bandeko ba komisi cimetière zando na bango penzinga na biso tozomona ba entreprise songolo ezali wana o ezotala makambo ya koteka biloko sima ya koteka biloko na bango ba salite na bango bazali kobwaka ngo na cimetière ya ba martyr na biso kotala na nzinga o tozwami awa sima na ngai bandeko bozako na bilili ekomi lokola na ebite soki eza ba lac Victoria to ba lac Tanganyika o bambisi babotami bazundu babotami ba magorodo babotami na kati ya cimetière. Esika nini tozali kotia ba martiro na biso esika nini tozali kotia bankulu na biso bakoko na biso bandimaki liwa po ete lelo to solola masolo etali démocratie bakoko na biso bandimaki liwa po ete lelo to solola lisolo ekomi na mboka état de droit esika nini tozotia bandeko na biso po ete lelo to solola makambo ya justice bandeko na biso zali kotia bango esika te ba cimetière na bango ezali négligé ba matiti ebotami ba mai ebotami bandeko baza nzinga na biso ba mai ya bandako na bango ekokita kaka na kati ya cimetière ekobebisa ba cimetière on a histoire bandeko babeteli biso balobi te ezalaki ba cimetière 22 na sima na biso kuna so tokotala tozomona ba cimetière ezomona na lisusu te ezomona na te lisusu pona nini ezateke ba cimetière ebebi na nini ezali pe na ba malfrant bandeko ya motema malamu te oyo baye pona koyiba ba barre de fer baye pona koyiba ba kayas baye pona koyiba ba moelon po bakende koteka
esika ezali na sécurité te esika bandeko bazali koteka nzinga ya esika oyo bazali koya na bakoli na bango basalite na bango kobuaka tala ndeko journaliste likambo ya motuya oyo ememi biso na bino mpona boya esika oyo message ekoma na mato ya bakonzi ya l'État bakonzi bazali koyangela biso parce que koyoka yo na présentation na yo d'abord au début ozali moko na kati ya commune donc ozali moko ozalaka tout près ya bourgmestre. Alors si photo le banane nous côté na bino commune. Donc quand je parle de communes, on a déjà bourgmestre. Ba démarche nini bino busala. Premièrement, on a un cimetière oyo ils allaient protéger. Tata journaliste Natondio Botondi na motuna ya motuya oyo pesi biso. Parce que cimetière oyo ezali na kati ya commune na si oui. Cimetière oyo ezali na kati ya commune na biso. Commune na biso tozali komona tozali na tata Nsompa Boulezi Jean-Marie bourgmestre na ngai ope na mpasa nazali kopesa ye mbote esika kolanda émission oyo nini biso tosalaki eloko biso tosalaki lisanga na tata mokonzi ya mairie de la ville de Matadi papa Pati Nzuzi topesaki mikanda ya mbote ye ya tozalaki na monsieur le maire o tozalaki na ye monsieur le maire Nzeidio akomaki mikanda oyo to s'excuser pa ina bino polo ola toaki moi à la hâte mikanda etikali ezali mikanda wana epesamaki na église ya Lusansu lwa bandombe nde bango l'État apesaki bango responsabilité ya esika oyo pona koyeba ko assumer propriété esika oyo tâche ya biso l'État mairie de la ville maison communale ezali kobenga bandeko bazali nzinga tango babetelaki biso piololo te bandeko bazali kobebisa esika oyo ezali je crois 2 semaines passées ndeko na ngai ya Lingomba Lusansu lo bando bazali wana ko témoigner to bengisaki bandeko nyonso bazali na balabala oyo kobanda awa na Congo Fitire te kuna na suka to bengisaki bango bakutanaki na tata mokonzi na représentant na ezalaki ndeko na biso André Kapanga wazali kotala environnement ya commune ya Matadi to sololaki na bango pona koyebisa bango tala bosoto oyo bandeko bazali kotia nzinga to suka kaka wana te tozalaki na chef de quartier ya quartier ville haute mama Wivine ope en passant tozali kopesa bango mbote na bakonzi ya cellule tozalaki na bango wana pona kotala esika oyo l'État apesi mikanda esika oyo l'État apesi ndingisa na bandeko non seulement église ya Lusansu la bandombe tozali pe na ndeko na biso moko boye asalaka na mairie tango somona ba fololo wana ezali yende abongisaka esika oyo kasi pasi ezali nini atako l'État apesi mpifo wana ya kotala esika oyo bandeko bavandi nzinga lokola bazali na bandeko songolo o bakanisi ke baleki l'État na makasi nde bango bazali kotia désordre esika oyo kasi to bengisaki bango bakutanaki na tata bourgmestre pe tata bourgmestre betaki loboko na mesa po akoloba te tika makambo to sengi kozongisa na nzela bongo ezali na badirectif oyo tozwaki biso na niveau ya commune tosengeli kotia kiweseki wana bandeko baza nzinga basengeli kotia bapoubele na bango na esika oyo po ete esika oyo mokolo ezala na bopeto tala na bokuse mosala oyo mairie de la ville ya Matadi elongo na maison communale ya Matadi mosala tozali kosala monsieur Guiné toyoki yo koloba oyo mairie ezali kosala mais tomoni ndenge olobi ki obengisaki bato oyo bazali zinga ya avenue oyo tozali bakende oui baye alors tozomona nsima na biso mpe na mopanzi na biso bandako etongami bandako ya mbongo ebele oyo etongami zinga ya cimetière tokoki koyiba banani bazali koteka bamabele oyo nyonso ya cimetière. Tata journaliste Nzambe azali likolo l'État azali na se et yanonanga ezali bongo c'est-à-dire tata journaliste Nzambe azali na likolo l'État azali na se na kozong selo motuna te koyo tuninga motuna et yanonanga eza bongo biso avato ya mayo avato kitalelo a place tozali tukendaki esika yo salaka na commune ya Matadi to sololi na mkambi moko oya monene la esika yo salaka ayebisi biso ete
bato basombi mapango zinga ya cimetière ezali kaka bakonzi oyo bino bozali nde borécupérer mabele mpona kotonga bandako. Alors tolingi toyeba mpe bino mairie démarche na bino eza nini par rapport à spoliation oyo esalami tout autour ya cimetière. Tata journaliste matondi na motuya na motuna ya motuya ozali kotuna biso bino bozali ba journaliste. Donc apparemment ils ont épargné bato zo banga bato. Tata journaliste toko pardon toko banga nani l'état azali nzambe ya mabele bosengeli kosala ba investigation parce que musala na bino tant que ba journaliste ya koyeba ya kofouiller pe bokozwa yano. D'accord, to fouiller to kozwa yano tozonga na pas na biso ya Kikongo. Alobaka biso to bali ba Indo biso Indo to lobaka les morts ne sont pas morts. Tous aura toujours la communication entre biso à vivant dans malgré to ignorer qui sont da kufi akimbela homme so kufi akinakati. To mon ville ya Matadi pratiquement la 4 commune ya bino ya Matadi bozo manquer ba espace touristique. Batso baye ils ont toujours tendance à reconnaître comme maréchal donc moi bisika oyo batu moko boye ba sala biloko nango privé donc mbongo peut-être ya mairie comment kokena ba privé dans na biloko moko ya ba privé or déjà na ba bisika ya boye bino pe l'église ya Bayindo parce que souvent tout ba cimetière on voit bino ne ba tuzaka mingi na chrétien et na respect au itali ba mort bino église ya Bayindo la ville ya Matadi pratiquement la 4 ya commune autozali nini bino bosala pona koluka pour entretenir ba tombe ya bandeko na biso oyo ba perdre molimo na bango pona démocratie ya mboka oyo bino Bayindo démarche ni bosala église ya Bayindo plutôt. Merci papa journaliste na ko yovula mosi na te en funo mingi donc itsabi ya mambo nyoso betume kuizila vana yake ile yaope mvonaka vingila samu na mupesa ina kina ntima mono vraiment diambo yangu dingimeka tuba nanga yakina bantu meza bayo mutu makufa ikufua kamvimba ve bankaka pekeza bisaka beto mutu makufa alinyokufa deja kukipeve me or mukezola tubila nge diambo ineke ya mfunu mutu kufua kamvimba ve mutu kefanaka na banzutu zole ya kisuni na ya kipeve kisuni bakezi kaka play me kipeve ya mutu bakezi kaka ya ove mukepesa exemple nanga tibetu vanaka kula betu vanakuwa pe mona mutu mekufuaka mama mosi mekufuaka muza lotisa mwana nani dosi baluka na manima ya kikozo yeku nakuta mbongo mosi pre tula na mbongo yekesa la komesi mutu pe mekuza kuma mvua na luzingu nani betu monaka umingi batu mebaka ba mbongo na banzila ina samana ku kwenda na swalo nyoso hanya muno journaliste beto salaka de marche tabetu kuzamona kisika yai ya salaka beto kiadi beto salaka de marche ya kukwenda tina mairie bapesaka beto ba document samna ko sala salongo na kisika yai awa pekaka beto kwenda tina baboko de partout ke ba cimetière beto na ba document mais diambo mosi ya mpasi muko tuba tete kana beto zolaka luveina samna beto meza ba mfunu ya babiziami mfunu ya biziami mukepesa exemple fioti ngeme kakwenda na bible ya bamindele ngeme kakuwa keo Jésus kwendaka na montagne ona jardin yaki ba cimetière tani kwendaka sambela elina Abraham fona ya kufa babimaka ale mutu seka ne kufa ka mvimba ve alo ba cimetière neti beto pesumeka na mongena mandanda mosi ya ngolo mingi ina melomba ke mulena sosa place mosi na mfoti voile na sama na mandanda munu ya kwenda bien muna facilité kuiza ana cimetière voile na munu funda kata muna kulombaka munu sa mesa ba façon kusala mambo ino alors tabetu baka mikanda sama na kusala salongo awa betu me banda kusala salongo betu kuza remarquer betu kusala salongo prenons l'exemple batu ina timu kuiza tuba me batu me bola dia matiti boss ba me yoka na minute yayi bamekuza futula dia matiti betu kusala futula dia matiti mais ta betu kusala ka ba salongo pangi vraiment betu kusala ka na propre effort ya betu mosi betu kino ki manque ki ba outillage ya kusadila betu kina ba GV kusadila place yao bien beto di banza beto kele émission yayi bamfumi ya luyalo landa yao basa di sabeto place yayi beto zola yakangama yakuma place mosi façon mikato to bakuma city mosi mutuna katuka place tama kuiza metala mutuna vwana pa mikuiza mesambila
et que ça la moi bien ba pesa beto charge ina ba sadisa beto pesa ba yiki façon na voanila ba kangila beto ba bizia miyai ya voa na place mosina ki sunga presque province ya Congo central. Matondo Ismaël Mwanda sukoza langage moko na ngai to meka un peu kotambola na kati ya cimetière to la kisa bandeko parce que to lobby bandeko azomona ngo vraiment mobimba te to meka kotambola elongo na bandeko na biso bomona ba cimetière ba tombe mususu ndenge elimwe parce que il y avait 22 il y avait 22 11 mais apparemment ekomi est complet to meka un peu kotambola bomona bino moko ba cimetière ba tombe ndenge elimwe en tout cas to kosenga vraiment na gouvernorat provincial bokota likambo oyo ezali pasi tomonaka na mboka ya mipaya komona 30 ans 40 ans après ba cimetière na bango eza toujours na état bien. Mais pourquoi ya biso bayindo et surtout bato oyo babundi mingi pona mboka oyo batika mabota na bango ba perda vie na bango pona ekolo pona ko lutter contre démocratie oyo lelo tozolobela état de droit bato oyo babunda pona démocratie wana efanda. Et aujourd'hui botala ba tombe na bango ndenge ekomi botala na ngambo kuna soka mama kokoko edenga bomona bazotumba fulu na kati ya cimetière. En tout cas, ça fait mal vraiment. Ça fait très mal. On a raison le lot Kitty sur place pour nous colober la dossier au cimetière. Bazali Batu comme Bisso et puis pouvoir moko ezali. Lelo tout le monde a mboka mususu ceux qui les kamwe bazali bloqué est comme bakenda na bisika ba déposa bandeko na bango akei abeleli nzambe ba koko na bango. Il va pouvoir problème les rapports résolu mais comme on a tombe ya bande kona biso façon ekomeli en tout cas de ça la passe si même on ko aider ngai tout ça la transition muké comme ça au balancer bande ko ba bloko to zoloba et puis to zonga to continuer mission na biso. Merci beaucoup Kolanda Ismaël Mwanda Tila Kibino extrait séquence moko bomoni le ligne cimetière ezali bomoni état au cimetière bomoni ndenge ba tombe ya ba martyr le 4 janvier le ligne bazali ko paiement les ça la passi alors papa na biso Guilin bobisa ki biso au départ qui il y avait 22 tombes. Mais tu me dis que la vidéo, ne connais pas à Zuba image, tout le monde a vu quand même sous ba tombe limou. Qu'est-ce qui s'est passé? Papa journaliste, merci beaucoup. 22 tombes na ibandeli, et ba tombe musu ezate, tout le monde.
ezali raison esika ekomi maziba ya mai bandako eza pembeni ba irrigation na bango ya mai ba fitière na bango ya mai ezali ka kokota na kati ya cimetière eza raison ya liboso raison ya mibale ezali pe tangu mbula ezokobeta mai eza na ba canalisation ya malamu te po ebima na cimetière eza na esika kokende te ezovanda evandi lelo 1 mois mbula mobimba mbula mibale totala bambula o cimetière ezokodate ezokomemango na kokufa raison mosusu ya suka ezali bandeko na biso bana na biso oyo tozali kobika na bango oyo mbala mosusu mpona motema malamu te bamosusu bakopesa raison mpona kozanga mosala toyebi te bakoya mpona koluka babarre de fer bakoya mpona koluka bakayas to bamwelon nde bakoza kobuka bacimetière mpona kobénéficie na babeto wana mpo bakende koteka voilà un peu baraison oyo ezosala ke tokuta esika oyo par rapport esika totelemi mwa moke malamu par rapport esika lisusu bamartyre na biso ya le 4 janvier 1959 bazali. Ça fait vraiment mal, hein? Donc ça la m'a passé maintenant que Hollande biso et ça la passé. Imaginez ce que vous a moana ya moko bato baza awa comment vous ça la passé. Nasi besoin na simana biso milinga bazo tumba moto na kati ya cimetière bazo tumba moto likolo ya batombe bazo tumba poubelle matiti na kati ya cimetière. Alors pas qu'il est ça c'est notre thème parce que vous allez autorité municipale tokoeba ozosenga pratiquement nini osenga autorité. Tata journaliste motuna ya motuya o penza nazala kozela mbele mbala mosusu soki otuna ki biso motuna o te atana ndeko nanga dikaseka toza tozonga na pasi na motema. Tata mokonzi ya mboka Tata Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokumba ya monene uti na nzambe tata mokumba ya monene euti na bankulu na biso mokumba ya monene euti na tata Nemunyungu Kasavubu oyo noraki mikolo uti koleka mokumba monene oyo mfumuki mbango apesi yo na mboka Kongo po eto yangela biso bana na yo tata gouverneur Atuma Tubwana Kuluki tata maire de la ville Patinzuzi wa Makengedi tata Ntsompa Boulezi Jean-Marie tata bourgmestre la commune ya Matadi o ezali kilo to yokotika na mapeka na bino elongo na ba gouvernement provincial pe gouvernement national o tozali kozela mwa mikolo muke oyo bakonzi ya leta bakobimisela biso po ete bayangela ekolo tozo senga na bino esika oyo tolingi pe koma lokola pont maréchal. OK. Esika oyo tolingi koma lokola ngambu na biso kuna ya boma tant tokende kotala baoba tant tokende kotala ntsingini esika Nkondo tata Nemunyungu Kasavubu apemaka tozali kosenga na bino bakonzi ya leta esika pe oyo biso totelemi tozosenga na bino po ete lobi to sima lobi ekoma esika oyo tokobenga site touristique ke bandeko bayebi soki nakomi na Matadi soki natali pont maréchal nakokende kosukisa kotala cimetière ba martyr ya le 4 janvier 1959 te soki na kiti na bus na ngai soki na bandi na cimetière ya 4 janvier nakosukisa na pont maréchal to pe na ba suite mususu tozali nango Belvedere pe bongo na bongo likambo ya motuya toyepa na bino bakonzi ya leta batata na biso kosenga bino eza wana mpona esika oyo susi na biso ezali te bobongisela biso yango boclotire yango mpona biso bobongisela na biso po ete mai ya mbula edérange esika oyo te bandeko bakoya mpe bakonzi ya leta ya mairie na biso ya Matadi soki mpe bakotisi mwa mayele moke esika mpe kopesa biso mwa makoki oyo ekopermettre biso ndeko alobi awa te tozangi baoutillage mpona kobongisa toza na Kongo te toza na macheti te toza na burueti te soki totie mwa mayele moke na esika oyo wana bandeko baleki mwa libenga moke babwaki na kesi wana ekosalisa biso mpona koyeba ndenge kani tokoki mpe kosomba mwa bisaleli mpe na bino bakonzi ya leta mbele mbala mosusu na baposibilité bozali nango bokoki mpe kosalisa biso po ete tozwa machete tozwa keweseki mpona kolongola basalite
toza wana elongo na bandeko ya lingomba ya lusansu la bandombo tozali awa mpona kosala mosala kasi toza kosenga lisalisi na bino kozwa mwa coup de pouce mpo ete botindika biso mpo ete esika ebima malamu tala na mwa mokuse susi oyo tozali kotalisa na bino bayangeli ya mboka na biso Congo na kombo ya tata mokonzi tata Félix Antoine Tshisekedi ezali nde bongo papa na biso mbuta na biso ya lusansu ya bandombe epo okoko bakisa nini okoki kosenga nini epai ya bakonzi ya mboka bakotala yo. Merci mingi papa journaliste na kuyuvula modi akangivula ya ya mfuno mingi en tout cas diambo yina mngona kulomba mingi ya tete na tata mfumu ya inti ya beto kimfumu ke katukaka na mvangi ya masulu mvangi bongisaka nivwa na mfumu na beto na kutala ndiatulu na façon na kudiata beto na kukwenda vers na kukubika bwala beto Congo bwala façon ya kuminaka beto en tout cas ani landa bifikula yai ani kuwa manyongo na beto kiadi ya beto source ya mambo nyonso ya bénédiction yaki katukaka na kikulu yaki katukaka na menga alors bampangi yai lokola bao ndimakaku yekula menga bao bubu yai beto baka kimpwanza ya kisuni samu na bubu bani kuma mfumu samu na bubu papa atuma tubwana kuma gouverneur samu na bubu papa Pati Nzuzi kuma maire de la ville bao yai albetume lomba mutindo yai mu zola tu badiaka mutindo ya mpangi ya beto batata kake ya bana ba mekumaka ba ministre banu wanaka samu na bubi bana ba ke ministre beto le pesa exemple tata ya papa Lozolo Bambi basi kaka awa papa ya A15 basi kaka yani awa beto mekatoma fiongonina batala na ba riere beto ke mona ba kumbu ina ya bao alors place ya eke négligé beto metala l'état ya beto liaka beto meka appuyer l'état fait vanda kitoko fait alors beto yiki manière beto li appuyer l'état beto ndima kusala salongo kisika yayi mais façon muka tuka tuba beto même manquer ba outillage manger quel vient kusadila kisalo awa ya beto melomba na l'état basalisa beto kisika yayi bapesa beto makoki ya kangama ya kuma site touristique batu kuizaka awa muntu kuiza na kusambila kuiza visiter kuiza tala samuna ya pesa valeur na place yayi mbazi ba façon ba okele beto lebetike kuma plina kana beto bagina ku négliger mutino kisala kitoko ve ya mona kulomba batadila beto mambo yayi ba appuyer beto samuna beto baka makoki ya kubongisa place yayi yiki façon ke lutila kana makoki ya leta kaka beto na lungi na place na beto mosi na kutala na ba église beto kelenda ve tako to salon beto na kusala na maboko kaka prina na place ko na lozila ba salité beto ke baka awa ya kwenda sosa alors beto melomba leta appuyer beto ba ina pediaka ba meza basi ka batata ba awa ba ina kena ba kwenda kusala na ba place ya leta ba ina kuiza samana ko appuyer beto sana ko sala beto ba démarche na ngolo beto lenda ubongisa place ya kuma city mosi ya mbote Atondo mingi mbuta en tout cas commentaire ezati na sibi noko bozomona ça fait tellement mal donc ça l'a vraiment pas si comme on a le lenge biso ba indo biso ba congolais on a kati ya matadi ndenge tozali ko saboter tozali ko profaner bande kona biso ba kufa en tout cas pas si ezali makasi na sibi noko bozomona. Donc il n'y a rien à commenter pour mon le lengue cimetière où ezali et puis ils ont banane cimetière oyo ezali na ba martyr oyo ba kufa toujours rappeler bino ba kufa pour la démocratie ba kufa parce que bandimaki ba telima pour na mboka ezwa démocratie au le toujours le état des droits alors ba kondi mboka gouvernement central, gouvernement provincial et Congo central, ceux qui brossent les locaux morts pour un cimetière oyo et pour soulager la mort au Makassi. Car ils sont le locaux morts, bah oui, bah kendakati, bah oui, bah zera toujours na biso, autre qui cobele, toujours mon amour que zema makambo ebele, amour que zema bloqué dans niveau ebele, oh le sous te bengi pe, à quoi qu'on a biso oyo, trop qui cause payer à nous. Alors, au sein de le cimetière, gouverneur de la province, on a biso à tout, on a suivi au sein de l'autorité et au sein de la banane bien. Vous avez l'autorité municipale, l'autorité de la ville,
pour s'impliquer dans le dossier. Tala bandeko bazui courage, bazui risque pour la lelo, baza ba jeune, baza ba papa, baza ba responsabilité, baza ba père de famille. Mais ba fandi, ba meli masangate, ba sali elo côté ba kanisi. Bandeko oyo batika biso. Ba yo ki passe tant que ba humain, ba tali lolenge cimetière na kati ya ville. Ezali kozala en tout cas ils ont vraiment honnêteté et lelo ceux qui un touriste moko aye na ville ya Matadi supposons ayoka lisolo ya martyr asengi ba na esika oyo amona eta oyo cimetière oyo ezali ekozala soni pona bino bakonzi soki bokosala eloko ekozala biso bien donc comme na biso na suka ya émission na biso ya lelo soki bosepela émission oyo bozitete kobenga bandeko soki bokopesa ba numéro na bino ya contact bandeko bakosepela bandeko boza partout le monde soki baoki mbela oyo oyo contacter papa na biso Guilain akopesa ba numéro na ye puis papa na biso oyo aza elongo pona litre oyo papa Guilain soki kopesa ba coordonnées na yo et pas bandeko bakotala yo. Merci mingi ba coordonnées na biso ezali na bandeko bakozwa biso na libanda ya mboka plus 243 ezali code ya République démocratique du Congo 89 75 88 460 081 19 15 118 081 19 15 118 référence na biso ezali maison communale de Matadi soko commune à province à Congo central autouni maison communale à Matadi nanzela tata bourgmestre Nsompa Boulezi Jean-Marie okomona biso wana tozali ba collaborateur na ye. Merci. Merci beaucoup papa Guilain, merci beaucoup ba message na bango, c'est le même numéro soko bengi papa Guilain baza équipe moko donc baza ensemble bosola na ba papa na biso oyo baza liboso na biso. Merci mingi na bio ozaki ebele pona kolanda biso to komina suka ya entretien na biso mokolo lelo soki bo sepela émission bo hésiter ko commenter ko liker et puis ko partager yango yo natif ya Congo central ici ko ozali to ibo ozana ba poto bozana ba France bozana Belgique bozana bisika ebele bozana ba Londres message au ele kabino pambati bobenga bandeko na biso bokota contact na bango parce que bango bazali lisu ya bourgmestre ainsi bozomona na boko na biso tozana document o eza délivré par papa na biso Boulezi Jean-Marie, merci papa pour la confiance au PC Winner One Télévision pour la recette na kati ya ville ya Matadi. Merci na papa Guilain, merci na papa na biso le sens ya bandombe autre recette appelé mission spéciale pour na le sens ya bandombe ezali nini Bolanda na ba jour ezali koya to papa na biso ba ko expliquer biso concernant église na bango le sens ya bandombe botika malamu soki nza mazongité tukutani mokolo ezali koya bye bye.